Mbala moko papa a répondre docteur abi sisi nga naza na bana 9. Docteur abi non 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 non. Ngai ndenge nasali ba examen na ngai awa Yo ndenge obotama ti mokolo yo okende kokufa, okotikalaka kobota te na mokili oyo, loba ete Nzambe asala intervention. Mais ngai na ndenge nayekola mosala na ngai ya ki-docteur, 25 ans yango nasali, naza mpenza docteur oyo azali confirme. Congo Tech Tech TV, Yasiba Mutombo. Congo Tech Tech TV, Yasiba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Tech Tech mama Yasiba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo tek tek mama ya sima motombo. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino bandeko balandi ya Congo Check Check TV. Ntango nyonso bomonaka cœur sensible esake likambo ya koloba vraiment ezali wana. Bandeko na ngai, avant ke nakota na sujet, nake kopesa ndeko na ngai ya mobali mbote. Donc soki nabosani kopesa ye mbote, c'est sûr namemi lisumu moko mpo ezala pardonne, ekezala vraiment mpasi mingi. Bebe Chachango na Bruxelles, vraiment zwa mbote na yo, yango euti na cœur sensible. Napesi yo mbote mpo yo solola kitoko vraiment. Balandi nyonso ya Congo Check Check TV, na ye na lisolo etali ete bacouple na mokili oyo oyo tobengi soi-disant mabala, bamama, batata, cœur sensible ntango ayaka ayaka koloba likambo oyo ezali ete esali mpasi, epesi pitopale na communauté na biso vraiment. Yango na ye na lombango na ba soi-disant bamama, soi-disant bana basi oyo babala. Ndeko mwasi, landa ngai très bien. Lisolo oyo ezali ya bamama, bamama oyo baza na kati ya mabala. Ndeko mama, yo ntango bazozwa yo okoma engage na ndeko moko songolo, ondimi ndeko wana. Ntango yo ondimi ndeko wana, mama na ngai, oye mpe libala, nayebi te okenda libala na Mbandaka, na Bakongo, na Poto, na Kisangani, moi je ne sais pas, mais bref, babali yo, ozali mwasi ya libala. Me balandi ya Congo Check Check TV, makambo ekomosalama na mokili, bacatastrophe na ndenge ya mokie te. Bandeko nyonso babala, ntango papa azolinga yo, ondimi papa wana. Ntango ezalaka na ebandeli, maloba ya sukali ya kitoko, okomona badefo ya papa wana te, olingi papa na ndenge azaleli. Me babiloko ekomi kosalama, bandeko na ngai, ezozala mpasi mingi. Basi ya mabala, makambo ezosalama na katikati ya ndako ya libala vraiment ezozala mpenza baeskandale. Mutu oyo babali yo na ndeko moko songolo, ntango yo bandaki kotula, okokisi 26 ans, 27 ans, 30 ans na ndako ya baparent na yo, ndeko oyo yo olingaki pembeni azalaki oyo mpo ya kobala yo. Mutu oyo okomi komona azali ete beau garçon, aza na bafavori, aza bo liboso na yo, omonaki ete na ngonga wana. Me okomona ndeko osali engagement na ndeko moko songolo, abali yo, bokomi mpe ndako moko. Sujet na ngai ezali ete batricherie eleki na mabala. Balandi nyonso ya Congo Check Check TV, ntango cœur sensible alobaka, saki eza na likambo ezali. Bandeko na ngai, ngai ntango nazalaki na classe na géographie mpenza, na bandaki kozwa bapwe ya ebele, epuis nayebi bamboka nyonso na bakapitale nango. Eza na couple moko ezofanda na Rabat. Peut-être bokobunga, bokozala traumatise. Rabat eza mboka nini? Rabat ekutani wapi? Rabat ezali mboka te, ezali capitale na Maroc. Couple wana bandeko ezali eza na kati ya Maroc na ville ya Rabat. Couple wana ekutani kuna ndenge papa alukaka mama babalani vraiment makambo nyonso ezalaki nango malamu mama mpe abandaki koservir papa vraiment nyonso ezalaki malamu vraiment kitoko makasi Mama ekokumba zemi, aboti mwana, papa papa, bato ya ndenge wana mpe ndenge Nzambe apesa bango mabota, bana bazokita lokola matanga ya mbula. Ndeko mama wana abandaki kobota chaque année, soki année wana eleki Sake eza likambo mosusu. Mais normalement mama na bande kobota ntango ye aboti bebe aza nano na 3 mois zemi mosusu ekoti. Nzambe asungi baye kokoma na 9 enfants, 9 bana. Bandeko, likambo ya pasi ya mawa oyo esalaka ete cœur sensible amituna pourquoi makambo ya boye ekoki kosalama na mokili. Soki naza komituna pourquoi, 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 nayebaka te epai ya nani oyo ngai nakozwila eyano. Couple wana ezalaki na bana 9. Bandeko na ngai, ndenge Nzambe asalaka makambo na ye, bandeko, boyebi na mokili, zala kaka ata yo moko. Benga ndeko moko songolo bokoti na kati ya mai na ebale ya monene, obomeli ye kuna na se ya mai, moto amoni bino te bandeko. Mais mpe koyeba plus tard, ata dans 10 ans, dans 20 ans, ndeko na ngai, likambo wana oyo osalaki na se ya mai, un jour bato bakoyeba yango. Mama oyo abota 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 bana, Papa mpe ayebi ke wana bana nyonso nef bana na ye. Bana mpe bayebi ete oyo azali papa na biso. Sikoyo nini ya pasi bandeko na ngai? Papa malaise ezwaka ye te, ezwi ye ake pa docteur, docteur asali ba examen na ye, ayebisi ye papa azonga dans 3 jours oya kozwa resultat. Papa wana mpe akei dans 3 jours ekoki azongi. Ntango ye azongi, docteur ayebisi ye ke papa vraiment ba eh, resultat na yo ebimi, oza maladi moko songolo. Soki ozalaki na bana elingaki ezala malamu mingi, tobenda eh, eh, eloko moko katikati na mwana na yo wana elingaki esala mpenza malamu. Mbala moko papa arepondre docteur abi sisi nga naza na bana 9. Docteur abi non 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 non, ngai ndenge nasali ba examen na ngai awa, yo ndenge obotama ti mokolo yo okende kokufa okotikalaka kobota te na mokili oyo. Loba ete Nzambe asala intervention, me ngai na ndenge nayekola mosala na ngai ya docteur 25 ans yango nasali, naza mpenza docteur oyo azali confirme. Baexamen nyonso nasali, okotikalaka kobota te mpe okozala na mwana na mokili oyo te. Papa namoni ete makambo ekomi serieux. Abi oh, me ngai naza na bana 9 docteur. Docteur ayebisi ye bon, napesi yo rendez-vous mosusu, yaka na bana ata misatu. Ndeko wana mpe mokolo oyo ya, ya, ya termine ekoki, oyo babengi rendez-vous, aye mpe na bana. Papa abendi ndenge ezalaka soki biloko nini na nzoto ya bana, ameki epai ya papa, ayebisi papa ete bana oyo omemeli nga misatu bazali bana na yo te, oyo mpe batikali kuna na ndako kuna, ata oye na bango bakoki kozala bana na yo te. Eza na epai moko te ezolakisa ke yo okobota na mokili oyo. Papa wana elekeli ye ndenge ezalaka. Bandeko na ngai, nde nautaki koloba likambo salasala na yo ezala kutu Bible eloba ete mila eza un jour. Ndeko papa nazongi na ndako a comprendre te, epeseki nzungunzungu, epese mpenza bien te. ayebisi mama na bana, abi docteur ayebisi ngai ete bana oyo nyonso bazali ya ngai te. Mama alobi abi bazala bana oyo te na ndenge nini? Donc ye nde moto abandaki kotyanga bazemi yango. Boyebi kaka bamama ndenge bazalaka. Mama atomboki, okanisi kutu likambo moko mpenza ya solo. Mbala moko papa alobi docteur wana ayebani na mboka oyo, aza docteur oyo aza mayele. Na ntango alobi likambo esalamaka ndenge wana, loba ete Nzambe asala intervention. Foyer wana ekoti pitopale. Kote ya mwasi baye, kote ya papa baye, baye kofandela mpenza likambo wana. Ntango bafandeli likambo wana, kote ya mwasi balobi mama, likambo eza awa, yebisa biso verite, biso bato obota yo. Eske bana oyo baza ya mobali na yo to ozwilaka bango wapi? Puiske ndenge eza boye, docteur asa alobi ete banda ye abotama ti akokende kokufa akozalaka na mwana te, mpe nzoto na ye moyen eproduire bana eza te. Ndeko mama aye koavuya, ayebisi bafamille na ye ke vraiment bolimbisa ngai likambo oyo nabomba ngo, nabota bana 9 na voisin. Bandeko, eyaki kosala pasi, eyaki kosala pasi ti ndeko papa alobi bon, lokola ngai nabotaka te, okosi ngai panda batan ebele, oboti bana na voisin. Mama, naza na eloko naloba te liboso ya bafamille na yo, liboso mpe ya famille na nga, liboso mpe bato ya quartier, puiske bato bayaki, ezalaki mpenza likambo moko terrible, donc likambo moko ya soni. Donc papa na bahumiliaki na ndenge moko asakana yango te. Papa nalobi bon, mama, napesi yo bonne chance, kende na yo, zwa bana na yo nef, okende, problème eza te, mokili esengeli kaka ndenge wana. Yango balandi nyonso ya Congo Check Check, makambo ya boye ezosalama na mokili, eske eza malamu? Yango balandi ya Congo Check Check, nazongi mpenza mpona kopesa mwa toli, ezosala mpenza malamu te. Ngai nalobaka likambo maintes fois, ndenge toye na mokili oyo, toza na biso baleki nzela. Tolinga kosala baninga te likambo oyo akozoka nango pota na motema ti akokotaka na sa mabele. Likambo wana etungisa kaka ndeko moko songolo. Yango bandeko basi oyo bozowuta par-ci par-ci par-là na Afrique partout, oye libala bipai moko songolo, swati ndeko longwe Kisasa oke libala na Kazangulu, oke na Maluku, mpo tolobaka kaka poto, libala eza kaka na poto te, eza partout. Bandeko nyonso bokolanda video oyo, vraiment boyoka toli ya cœur sensible. Ntango yo ye libala epai ya ndeko moko songolo, landa mpenza mibeko ya ndeko wana, linga ndeko wana motema moko. Soki totali ndeko ya mwasi oyo abotaki bana 9 epai ya voisin, mobali na ye ayebi te, chance Nzambe alalaka te, ake epai ya docteur, aye komona ete bana wana bazali ya ye te. Soki ezalaki nango bongo te, papa wana mpe alingaki akota na sa mabele na mutu na ye, ayebi kaka ke abota bana 9. Bandeko na ngai, ntango yo ozoya libala epai ya mutu moko songolo, talela kaka mobali na yo na toli oyo mama na yo apesaka yo mpo oya libala, na toli oyo banoko bapesa yo, batata mwasi na papa na yo, bandeko oyo ya pembeni, bavoisin oyo, bakamarade oyo, soki bato nini babebisaka bacouple. Bandeko na ngai, boyoka cœur sensible. Omoni entourage ebebisaka. Okoki kozala mwana moko malamu, oza mpenza bien éduqué, owuti na éducation moko ya malamu epai ya papa na bino na ndako na bino, oye libala, me oye kokuta entourage ya bato ya songisongi, ya bato oyo babebisaka. Bandeko na ngai, okokota mai, libala na yo kekende malamu te. Ndeko mama oyo okutami na Rabat, ndeko papa, ngai cœur sensible nazopesa bino toli. Ntango yo omonaki ete ndeko papa abotaka te, na place okosa ye ozwaka bazemi na voisin, ngai nasepelaki olinga koloba ete papa nalingi yo mingi, Mais lokola ozopesa ngai bana te, namoni ete ngai na yo libala esuka awa, naluka na nga mobali mosusu, nabota na ye bana. Olobi yango officiellement boye, elingaki ezala mieux. Nakei na ndeko papa na ngai, ngai mpenza naza mwana mwasi, me nakamwe makasi na place na yo, mpo namonaka soki mwasi aboti na ntongo na 8 heures, papa aye na 12 heures, eloko ya liboso atalaka basigne. Vraiment papa na ngai, ngai nakamwe, nayebi te moyen kutu na qualifie eza te, mpo oza na choc. Ndenge nini mwasi na yo akomi na bana 9? Bana wana bazwi zolo na yo te, likolo na yo te, litoi na yo te, omoni kutu mpo na ndimi te ata mwana moko azwi ata démarche na yo aza te, ata mwana moko azwi tentine na yo aza te. Ndeko papa, oyebi ke na kamwe, na kamwe. Balandi nyonso ya Congo Check Check, eza lisolo oyo esali mpasi, ezoloba mokili mobimba. Papa oyo nayebi te na hôpital, oyebi na kati ya ndako, papa na ngai, eske na bana wana 9 ata moko azwaki elobeli na yo? Peut-être mpe bazali soki mwana azali ani kombo na mboka, soki mavwangu, bango nyonso baza bamavwangu, mavwangu, mavwangu, mavwangu. Sikoyo kimavwangu na yo papa ebebi pour rien, papa na ngai. Mais papa, napesa yo toli moko boye: yo peut-être okobala lisusu, na bapapa nyonso bokotala ngai na Congo Check Check, papa, faut boyeba ntango yo ozokende mosala, bami na yo nyonso bayaka na kati ya ndako, papa, fongola miso. Eza na François azoya, Andre azoya, o soki nani mavwangu azoya. Papa na ngai, eske bayaka na motema malamu ou bien azoya ndenge tatu alobaka, tala kunseki, tala kumbamba? Nayebi te, papa na ngai. Eske obandaki komona ata signe moko te? Papa, ezolekela ngai. Cœur sensible yango alobaka ete makambo elekaka na mokili, akomprenaka yango te. Yango wana, papa na ngai, toli ngai napesi yo, eza likambo ese ekwei, mai ese esopani. Nefi bana wana bazali ya yo te. Mais papa na ngai, napesi yo toli: bana wana, ndenge olingaki bango, ata boza lisusu place moko te, linga kaka bana wana na mosika, na motema moko. Ndeko mama, makambo oyo osali ya kobota epai ya voisin, vraiment nabengi yo mpenza, nga natiaka mai na monoko te, oza sorcière. Pourquoi nabengi yo ndoki, mama na ngai? Bana 9 mobimba obota mpe okanga motema, nayebi te soki okenda kozwila bazemi yango wapi. 9 mobimba, vraiment, vraiment oza ndoki monene na kati ya vie ya tata wana. Na yo mpe tata oyo ya ngambo, oza na mwasi na yo, oza na bana na yo. Sikoyo yo olingaki na mokili ozala na 30 enfant ou bien 25, nayebi te, puisque 9 oyo okotisi voisin na yo na bana oyo ya mwasi na yo ya ndako bakomi kombe. Papa na ngai, sikoyo bana oyo ya yo moko propre oyo obotaka na mwasi no ya ndako na oyo oboti voisin, sikoyo ta nini oyo okosangisa bango bakóma mpenza na amour oyo babengi amour mpenza ya bandeko proche? C'est sûr, papa na nga, makambo wana lokola eyindi na quartier na bino, bana oyo oboti na mwasi na oyo ya ndako na oyo obotaki voisin bakotikalaka kolingana te. Bakozalaka lokola bakamarade moko bamonani kaka na nzela, bonjour, bonjour. Yango makambo ezosalama na mokili. Vraiment, tozala na limite ya kosala mabe. Yango wana, bandeko na ngai, soki bomoni cœur sensible azoloba saki, eza na likambo moko esali ye mpasi. Na poti mbangu kopesa bamama na biso oyo bazosala ete batombola ville na biso ya Haren. Napesi bamama na ngai nyonso mbote ya ebele, association ya Femme de la Paix awa na Haren. Vraiment nalingaka bino mingi. Association na bino, vraiment toyokaka matatoli ete ezali association moko ezali malamu mingi mpenza koleka. Napesi mama na ngai Rita Mavambu mbote ebele. Mama, zwa mitano na yo euti na Cœur Sensible. Vraiment nasepela na bino makasi. Napesi ma chérie na nga mosusu afai na Prosval, Judith Ivangu, mbote ebele ma chérie, yo moko oyebi ka nde tosololaki. Napesi lisusu Sœur Elysée mbote ebele ma chérie, wumela na ngwende na yo. Napesi Wadani de Bundes Kolo Versas, ah! Bongo ozolata onka yo moko, biso mpe tozozela yo mpe tembe te. Napesi lisusu mama Adeline Bolamba mbote ebele, mwana ya Kisangani, ye mpenza moto azotombola bafemme nyonso ya ville oyo ya Arène. Vraiment balandi nyonso ya Congo Check Check TV, mpo na lelo vraiment tosuki awa. Bino moko bomoni lisolo ndenge ebetami, moko na moko atire leçon katikati na lisolo wana. Napesi bebe Shashango de Bruxelles mbote ebele. Oh papa na ngai, nalinga koya mingi papa, bisika ozali zwa mbote elongo na libota no mobimba. Napesi lisusu Georges Djunga mbote ebele, yaya fanda na ngwende na yo. Oh bandeko nyonso ya Congo Check Check, toujours nalobaka ete cœur sensible alingaka bino mingi koleka ngai moko. Vraiment Congo Check Check